Nzambe odie donazo salela apambola yo ozolandanga par-ci par-là dans le monde. Ozolandanga na Europe, na Océanie, na Afrique, na Europe, na Amérique, na Asie. Nzambe nanga apambola. Bo s'abonner massivement, bo vraiment bo s'abonner massivement. Pasteur die donné become officiel télévision. Nzambe odie donazo salela apambola yo na pesi bana nanga nyonso mbote partout bozali. Jackie na États-Unis na bosa no tenzamba pambola yo numéro na mon ezoleka te soki okobenga nga ekozala bien po nazozwa ba numéro na nebito soko changer numéro bande konyoso boza par-ci par-là dans le monde les jumeaux pardon na poto nzamba pambola bino des jumeaux famille Sanguni na bosa na kopesa bino tozokende musika te tozokende na livre GFT pardon livre GFT te tozokende na livre Juge 11, tozobeta lisola papa moko na Bible komone Jephté. Bible zoloba na Juge 11, Jephté le Galadite était un vaillant héros. Il était fils d'une femme prostituée et c'est Gala qui avait engendré Jephté. Balobi ke Jephté azalaki mwana ya papa Gala. Azalaki na libota ya bagala papa o gala azalaki na bambongo na ye azokola komi jeune garçon kotambolaka ba garçon batambolaka ke okutana na fi moko oyo na Kishasa to na Lingala to lobake azandumba ou bien na monoko mususu to kolobake azachel na terme ba chinois lere abanda ko sala vi na ye akutana na mama wana abotaki ne mwana pe abotami akoli. Et tango mwana nazokola papa na ndimaka zemi te awanga na zemi albi yongo si mobulu boye zemi wana yo moma sango mibale belé zemi nini ozoyebisa ngai e mwana lere kokola baye komona elongi ya mama oyo baye komona elongi ya papa Galan baninga baye koloba ke papa Galan mwana oza kuna za mwana na yo kotika ete e Galan pe aye kokoma na moma moko boye aye kobala mwasi na ye ya ndaku e ayebisi mwasi ya ndaku ke nazalaka na mwana na ngai moko na bota quelque part naza na besoin na tchaye na ndaku l'air papa Galan aki kozwa Jephté a tchaye na ndaku après ça mwasi oyo aki kobala abandi kobota bana et Bible ezoloba que la femme de Galan lui enfantant des fils qui devenu grand. Papa Galan aye kobala mwasi wana pe baboti bana basangani na Jephté bana bakoli. Balobi ke Jephté origine na ye abotamaka na mwasi moko o mama na azalaki ndumba munene o babengi chel. Nazoyebisa mutu moko na tongo lelo na poko esiko zolanda ngai na butu moi ke quelque soit origine siko bimeli ko bangelo kote. Bakoyebisa ke bozana libota moko ki ndokeza makasi. Condamnation eza makasi. Papa asalaka ba alliance na monde des esprits. Mama azalaka na état d'âme mabe. Oyoka lisona ke koko na bino zaki nganga munene chef coutumier. Et koko na bino azalaki mokonzi munene azalaki occultiste noko na bino azalaki mutu oyo asala alliance na Satan teka bana mibali teka bana basi azobe tola bana basi asalela azo tola bana mibali asalela elelo via mutu moko ezokende na liboso ezate libota mo boza na kata condamnation même ba bazana mboka bapaya même ba baza sur place na mboka yo zali makambo ezo simba te OK même na place ba tu bazozwa vie na bopete yo makambo ezo simba te. Pona nini origine na yo place obotami kobange loko te quel que soit origine obotami nzambe yana kenda ko bimisa bato na kati ya origine a changer bango identité a changer bango makila a komisi bango makila Yesu Kristo makila o bato baganyaka makilo bato balongaka makilo bato ba réussiraka makilo bato babalaka eza le sang de Jésus kobanda na mkola lelo ozolanda ngai Jésus Christ azo effacer makila oyo ya malédiction botutu ya famille na bino oyo makila bateka na alliance ya monde des esprits makila bateka betoala batu bateka ba chance ya batu lelo bozo bunda na siko za makambo ezo simba te même na mboka papa esika batu bozo so mbongo na facilité vie na facilité bien sûr vie na facilité za la kate mais sika batu bozo zwa quand même na facilité. Mais yo makambo ezo simba kakate ba déception paille instabilité paille ba divorce répété avortement ba maladie na kata nzoto menazo bisa mutu moko kobanga origine obimélité kobanga vie libota obimélité kobanga mama obimélité na papa obimélité oza mwana na nzambe kaka lelo nzamba zo récupérer na maboko ya famille na yo. Bible ezoba ke papa ole raboti azui mwana na chena kata lopango na kata ndako ne pardon abandi koboko mana bana mama obota yesika
Bible zolobake na verset 2 zolobake la femme de Galan lui enfantant des fils qui devenir grand chassèrent Jephthé et lui disent tu ne hériteras pas dans la maison de notre père. Maman eko sala makitana bana ne abotaki propre na libumu na ye. Alobi ke Jephthé aza mwana moko akotia bino trouble nazomona ba courage na ye eko simba te un jour akoboto la mino richesse. To bengana Jephthé na kati ya libota na biso a hérité même héritage na bino te. Mapango o ba ferme mituka bandako Bolimbisa c'est ça. Direct tozo sala direct ezalaka bongo. Et on a bagi ke bolu kelanga matériel parce que tozo sala na ba matériel moko est un peu compliqué. Alors basali réunion balbe ke faut pas bengana Jephthé na kati andako abima a hérité richesse te mwana o papa akina ye. Ozo mona réunion que c'est kota pour na vie na yo. Réunion moko esalama déjà bando zalaki na 2 ans. Bando zaki na libuma mama, bando zaki na 10 ans, ndo mona ki leo zokola bandoto mabe makambo simbaka te, olota kwa banyoka, omona ka basoda bazolanda yo, omona ka oza na zamba, omona ka ba makambo bandoto moko bizarre, bamona ka yo likola pompon ngwe bukani, bamona ko zochola na mai, bandoto moko bizarre osepela bandoto te ba mbwa ko landa o banyama kanda, ba explosion mono zana banyama kanginzela moyo bime olekezate ba ngombe ba kanginzela moyo olekezate, ozomona ba lion na bandoto na c'est ça, nzamba zola ki ça OK, voilà comment monde des esprits baluka kavina yo okola na pasi nzoka nde bitumbano bandaka la réunion kota na monde des ténèbres bi ko sepelate maman yo Jephthé ke ko tambola ke ko tambola na baninga na ye mais maman bengi bana na ye o abotaki na libumu na ye akoti réunion alobi ke to sale forto benga na Jephthé na kata libota na biso a hérité même héritage na binote nana botola héritage na yo za mwana papa oza mwana Dieu créateur du ciel de la terre mbongo eza ya biso mabale eza ya biso bandaku mapango eza ya biso nzamba bien vous habiterez des maisons na Deutéronome 8 vous habiterez des maisons vous habiterez même de belles maisons nzamba lobi hein là où fera la plante de vos pieds je vous les donne en possession et nul ne tiendra devant toi. Bisika nyonso ko nyata eza na Europe na Amérique na Océanie na Asie na Afrika wa na États-Unis na Afrique du Sud na Angola ekopesa melayo même makambo ezo simba te pona nini ba porte zo bete zo funga meloto pona nini ba relation ezo beba pona nini ozo ba déception pona nini nazo ebisa moto moko ke réunion basi bakota ke makambo vino simba te abala na vie totala ako restricta ko bonga te réunion na bango nzamba zo panzango réunion ekota ke pona Jephthé balobi ke yende kazana koko héritage te yo za mwana papa oza mwana na nzambe mbongo eza ya biso ba bonne vie eza ya biso misala malamu eza ya biso makambo nyonso nzaba laka biso na Bible eza droit na biso mais monde des esprits kota réunion ba mona étoile ndenge réunion kota ki pona Joseph babi Joseph ako régner likolo na biso te nazo bisa mutu moko ata réunion wa kindoki ekota na famille condamnation lois établi ba mauvais sort okuta batu babala kate makambo simba kate batu ba progressa kate mena nzambe na biso o makambo ezo fungwama na nzambe na biso ba porte ba kangelo na vie ezo fungwama na nzambe na biso ozo réussir ozo bala cette fois-ci na nzambe na biso ba maladie nyonso incurable ba diabète ba rein ezo kende ba cancer ezo zika moto au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth nazo sa mutu moko na nzambe na biso kozala de cité plus 243 code à Congo 84 84 31 161 WhatsApp nangangwana benga commenter tout nanga et papa na ko sala nini nous avons des prophètes collège à prophètes eza et to kokota prier to kotuna ke pona likambo Jeanne pona likambo papi pona likambo Claude pona likambo mami pona likambo sœur songolo frère songolo papa songolo mama songolo to sala nzamba pesa ka ba orientation to koyeba ndé to ko sala nzamba odi dona zo salela apambola yo Jephthé azalaki te ba côté réunion ba bengana Jephthé na héritage à papa na bango ba bengana na mapango a papa na bango na bitoka papa na bango na bengana na héritage na yo nzamba bongisa makamalamu pona yo eza ya yo eza droit na yo ko bongana vie eza droit na souffrance na eza droit na ote eza ba imposer ko imposer échec perte déception divorce avortement stérilité eza droit na yo te eza biloko Satan a imposer mutu ananzela prière nzamba zolongolango azo changer identité na yo place ba komaka ke oza célibataire nzaba zo komaka oza marié place ba komaka oza stérile nzaba zo komaka obotaka oza fécond obotaka oza chômeur te okosala ba grade na ba élévation na ba mission de service ozozo yango prospérité réussite de déplacement obebsi mbongo na ba voyage belé mais cette fois-ci ozo voyager
nazo bisa mutu moko maladie evani na nzoto na yo kaka na zo landanga bo maladie ndezo sauter zo kende benga ngai quel que soit le nom de la maladie quel que soit origine esika bima bo bela ka maladie ba diabète bozala ba to ba sikre bo kufaka na maladie moko bo kufaka na ba âge moko boye nzamba zo limiter yango kaka na prière zo lando réunion côté ba bengani PGFT oui ba bengani PGFT ke nde ba bengana aketi na paye tob mboka ba bwakisa kuna ba bike PGFT ke akekuta na ba ninga les gens de rien kende kotanga na mukanda juge 6 11 pardon juge 11 okitana se kuna okomona ke tango abimi pe abimi ndenge babimi son héritage à papa ndenge babimi son héritage à nzambe ndoki moko géant moko a famille Goliath moko a famille babi azaka na kisi makasi ya za ndoki munene abimi son héritage à nzambe kakaboy abimi son na bonne vie kakaboy abimi son na libala kakaboy abimi son na sengo nzaba bongo abimi sa otale lelo okomina paye top ezani vie ozobika wana vie ya souffrance wana quartier ko vanda ka mwanda ko vanda na tala bandeko bozana bango même ville tala ba vie bazana ngo tala nde bazotonga tala nde bazotinda bambongo tala nde bazosala ba faire mais ayo eza wapi pona ni ozana paye top babi aki osala bisala sala baninga bazana ba bureau bazosala makamba bien ba faire bazo ba via minene bazosala ba faire bazosala ba conteneur makamba minene mais yo jusque là ozoteka ka nguba na le château ozoteka ka nguba na matonge ya poto ozoteka ka nguba ozoteka ka ba ceinture okobonga na vie mbula nini okobokolo kotangisa bana mbula nini okozana bonne vie okozana bonne santé mbula nini okosunga libota mbula nini ozana paye top yebisa nzambe mutu moko azosambela ke papa ozobimisaka na paye top paye obat makambo esimbaka te mbongo ezalaka te réussite ezalaka te mabale ezalaka te kobota ezalaka te eza paye top eza mboka souffrance esika babwakisa esika Jefte akende kose réfugié nzambo asongi bible ezoloba ke trouble ekokota siko na famille place batikalaki héritage ekomi mubulu bango na bango bakomi kopotana guerre ekokota na kata libota na kata famille ya mboka gala babiki te mutu akosilisa makambo oyo ya na biso azalaka munga elombe géant oyo azalaki na famille na biso azalaki Jefte azalaki géant azalaki héros azalaki veillant héros tokende kobenga ya na biso wana azonga po akata likambo oyo bamonaka ba papa kulutu na ba papa leki ba ko luka Jefte na mboka top Jefte lobi bino bobenga na nga na héritage ya papa na ngai lelo bozo bisanga gena zonga lisusu kuna bosuki na gagner bato wana boko pesa nga nini ba konzi ya mboka ba papa bekolo ba papa kulutu banoko babike soki ozongi o gagner bato wana bakulu na bakoteli biso na mboka okokoma chef na biso nazo bisa mutu moko bango ba renyete omona ndeko na wana bazwi mbongo te ndeko na mina mbongo ya famille wana azwi mbongo te obolo bakabala libala bien wana libala te oya bolo bakakazana so na mboka nini wana azala mboka te mboko nzaba zokende ko vandisa na stabilité mariage nzaba zo pesa yo musala nzaba zo pesa yo capital nzaba zo pesa yo cette fois-ci ndako ya appartement nzaba zo pesa yo ekolekela entendement bato kaka yenda zaki na bikok kaka yenda bana ko futela ndako moko chambre moko studio moko na bato ebele yelo ndako na appartement oyo yenda comme na o nzamba zo changer makambo libala nzamba zo pesa ekoleka mabala nyoso ya famille na bino musala nzamba zo pesa ekoleka misala nyoso luka na samokile nzamba zo koksa rêve na yo omoni rêve no kansaka kozala mutu munene bongo za la bonne santé ba boto luka kana nzamba zo pesa ngo ane kosila te nzamba zo pesa makambo bien bible zo ba ke ba bengi Jefte kozonga Jefte bundi na bato bakotela ki bango na libota apanzi bango abimisi bango libanda mboka mbala moko batombola Jefte te basanini batombolie bapese kita bokonzi ayeko renye likola bandeko babengana ki ayeko renye likola mama akotaki renyo na bana na ye ayeko renye likola ba papa kuluto bakotaki songi bo bengana Jefte po bango ba profiter na sima bana mswana ba zo pa héritage nzamba ayeko sala ke Jefte azongi na ba droit na ye pe azongi na ba droit na ye te amatisi akomi chef akomi pe président mboka nazo bisa mutu moko babonga na bango na vie basala ba mariage bazwa ba grade basala misala ba mata ba pété ba voyage ba kenda ba mboka mais mboko nzaba zo mema yo élévation nzaba zo mema zo lekela ba famille na bino nyonso même papa na bino komaka na niveau na te mama na yo asala makambo yo zo sala te avec Dieu nous ferons des exploits oko sala makambo pesa confiance na nzambe na biso tozo sala nzambe musute Dieu créateur du ciel et de la terre nzambo a travaillé na Abraham Isaac na Jacob le Dieu d'Élie le Dieu d'Élisée le Dieu de Moïse le Dieu de Josué aujourd'hui c'est le Dieu de moi Dieu donné pesa nzambe Dieu donné confiance pasteur Dieu donné bikam officiel soko landingai okomona place mo bakomi s'abonner fina kaka wana
mosusu ezalaka na rouge mosusu ezalaka na noir fina wana okoma membre soki nasali video boye lere nazolarga yango mbala moko ozoyamba yango ozoyamba message ya sika vraiment nazoyebisa motu moko ke ozorécupérer les années perdues omoni bane passé osouffrir oleli mingi me nzambe aye na mosoara pembe nzambe azolakisanga ke mama moko aza na France aleli mingi nzambe azo na mosoara pembe azopangusoma ya miso wana tata moko azosouffrir mingi na maladie na kati États-Unis nzambe alobi ke il est le docteur des docteurs, le médecin par excellence. Aux guérison miracle. So olandika message. Benganga na plus 243 ya code à Congo 84 84 31 161 WhatsApp nanga ngwana okomona kake longi oyo et okosambela pona yo et une guérison miracle quelque part place aux alliés. Nzambe nangai apambola yo nazobisa mutu moko ozo récupérer les années perdues au moins bambula bungisi ya kolela bambula o olali libanda bambula o échouer na vie otamboli bamboka ebele po koma na mboka o zawana o souffrir yesengela kitoko koma na mboka wana mais lokola o mati bavion okati bibale okati ba bateau okoma na mboka o zawana nzamba zo pesa yo alobi que là où fruira la plante de vos pieds je vous les donne en possession et nul ne tiendra devant toi bisika nyoso konyate e pesa melio Europe Océanie, Amérique et pesa melio oko réunion kozwa succès nzambo die dona zo salela apambola yo tozo ken intercession kangola ngai nkolo ye nkolo Yesu mosungi na ngai papa kangola nga na bika kangola ngai nkolo ye nkolo Yesu mosungi na ngai papa kangola nga na bi soki yo kangolinga te papa mokile koloba na ngai mondimi ya lokuta kangola nga na bika nzambe kangola ngai nkolo ye nkolo Yesu mosungi na ngai papa kangola nga na oh Yesu kangola nga na malade pauvreté etika ngai lelo yo ya kangola nga na bika kangola ngai nkolo ye nkolo Yesu mosungi na ngai papa kangola nga na toyemba lola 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 bisengo ezali na lola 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 nazo ebisa mutu moko ozo kende ko botola ba droit na yo mbongo réussite stabilité ozo bisanza mais régner ce kota na monde des ténèbres qui ndoja famille bazo yanga nyoso bakanga soki ezaka na kata libulu bakanga bazipa soki ezaka na sali banga na sa mai na kata zamba ozo kende ko botola parce que zo droit na yo mama tambola na salon mama baluka na chambre mama kota na couloir ozo bisanza be nazo botola isengo nanga nazo botola richesse nanga nazo botola mariage nanga nazo botola kobota nanga nazo botola voyage nanga beta maboko zo tambolo au nom de Jésus, avec l'autorité, le pouvoir que tu m'as donné, nazo kendeti na monde de l'esprit, nasa mai nazo kita, loboko yesu za mukusete, ezoke de koboto la mbongo nanga, ezoke de koboto la mariage nanga, ezoke de koboto la kobota nanga, ezoke de koboto la musala nanga, kobote za droit nanga yesu, kobonga na vie za droit nanga, otina kapona souffrir na choué na vite, nazo kende na monde de l'esprit, nazo boto la oyanga, esengo nanga nazo boto la, mbongo nanga nazo boto la, mariage nanga nazo boto la, stabilité nanga nazo boto la, business nanga nazo botola capital nanga nazo botola commerce nanga nazo botola nazaka na mbongo ebele lelo na kweya na banda ko mataba avion minene na osala ba faire lelo nazaka so mbongo te na banda ko tinda biloko na Afrique na ba mbongo ebele ba container lelo na sala ka lisusu te lelo makambo ebeba ba kimanga na mbongo satana kota cha division abebi selanga makambo eza droit nanga esike eza nazo botola ngo eza na village natal esika bakenda nango eza na kata nzunga kindo cha famille ba bloka bakanga nyoso yanga ezo bima mariage nanga ezo bima capital nanga ezo bima richesse nanga ezo bima étoile nanga ezo bima nakatali au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Ozo pelisa yoka, ozo pelisa moto na monde d'esprit, ozo tindika moto na ba pouvoir nyoso sa satanique, démoniaque, diabolique, ba démon nyoso ba compliquer vie na yo, o ba tondi na kata chambre pe salon na yo, okende na mboka bo balandi yo, okende na ville bo balandi yo, okota na commerce balandi yo, o mona ka ngona même na bandoto ba faire ezo sibate, ba mbongo ezo perdre parce que milimo ezo poursuivre yo, ozo bisanzabe, ba esprit nyoso satanique, o ilanda kangai, démon de contrôle, place nyoso ozo kende, na lali azana na chambre, moto ezo kita.
misala nyonso satana ezika moto tosambeli nzambe moto na nzambe ezokota na chambre moto na nzambe ezobaluka na tout autour ya ndako nanga na maison nanga na place nanga musala na place nanga commerce bisika na salaka moto na nzambe ezokota ezozikisa misala nyonso satana de moi pauvreté de moi échec de moi dépenses inutiles de moi maladie ekota na ndako nanga evande déstabilisanga ebebiselanga makambo moto na nzambe ezokita esprit nyonso ezokende ezotika vie nanga libre ezotika bana nanga libre ezotika mariage nanga libre ezotika mbongo nanga libre ezotika bana nanga libre ezotika libala nanga libre ezotika mwasi nanga libre ezotika mobali no libre moto na nzambe ezopanza bango nzambe alobi bakoya na nzela moko bakopalanga na banzela sambo o baya na vino pote ba trouble ba compliquer vie na yo nzambe azopanza bango misala bondo kibungaka ma Jésus zika ngana ke ko cha trouble na monde na bango nzamba azoloba na nzela zosue na nzela ya kan azoloba na nzela zosue nzambe azoloba na nzela zosue ke zosue lokola akan trouble Israël le nzambe pas zo trouble yo nana trouble mariage na yo nana trouble santé na yo nana trouble ko bota vie pe libala na yo nana zo trouble esprit mobile no kangi mobile na yo nana zo compliquer vie mobile na yo nana baby si santé no boye moto na nzambe zo landela ye moto na nzamba zo tumba ye azika kenda tika vino libre atika santé no libre moto na nzambe moto na nzambe moto na nzambe moto na nzambe zo landela moto na nzambe zo pela misala bondo kibungaka ma Jésus zika moto au nom de Jésus Christ de Nazareth. Sujet de prière mususu kende ko continue parce que na ebisaki bino ke matériel eza penza ya ba capacité mingi te et ezotinda te toloba mingi parce que kokata yango mo ezomona video na sisi koloba te kati yango mala moko c'est comme ça tozo gelé ka moi temps oyo na moni minute ke ka moi mingi tozo bisaka nzambe ke mutu nyoso atelemi azasima pasi nanga ezala mama abotinga alingi vi nanga te ezala papa abotinga alingi vi nanga te plus le bazonga ba bomanga plus le ba compliqué ba bebe senga libala plus le bazo ko comme ça lokola mobali na bango aboto mwasi na bango aboto ezala noko ezala koko aboti mama na biso ezala koko aboti papa na biso mutu nyoso kaka telemi azasima pasi nanga kaka nzambe zo kitele kaka sikoyo azika moto atika vi nanga libre to sambeli nzambe moto na nzambe zo landela mutu nyoso telema azasima pasi nanga a compliqué vie étoile santé nanga a compliqué nanga musala nanga a compliqué bon mo nanga na sa motilo a vi nanga na retard soko bonga na vi kala mais la trouble vi nanga moto na nzambe zo landela ye azo zika azo kauka moto na nzambe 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 yo satana yo kanga na ba démon na yo ozo bimo ozo kende ozo tika mariage nanga libre ozo tika santé nanga libre ozo tika bana nanga libre kende oza lisone sika na vi nanga te lokolo lingenga te kutana na nzambo nozo salela nzamba sila na lokola kwese ki Goliath lokolo telemo biko za géant libota oza Goliath libota na nzela lo sambo na nzamba zo kwesa yo moto na nzambe zo kitela yo kaka nzambe zo beta ozo kweyo zo tika libota pe vinanga libre moto na nzambe zo pela yo géant telemelango tselanga ba barrière o baby selanga makambo ebele o cha trouble na vinanga lelo santé na ngeza ko beba moto na nzambe moto na nzambe moto na nzambe zo kendo zo tika nga libre ozo kendo zo tika santé na nga libre. Au nom puissant de Jésus-Christ. Nzambe Dieu donné à Pambola yo. Pasteur Dieu donné bikam officiel télévision. Soutenir. Benganga lo ba papa na soutenir émission. Benganga parce que photo les caméras ba télévision locale ya mboka. Benganga photo samba ba caméra ba matériel. Benganga to futa ke église to sala ka makambo belé et nzambo yo soko bengenga e kozala malama kasi. Nzambo Dieu donné azo salela a Pambola yo. Landa zala na page kende ko s'abonner. Moni place oyo. Oko leka ota la place moko ba koma s'abonner au fini kaka wana okomi membre ya Pasteur Dieudonné bikam officiel télévision et okobanda kolanda ba intercession na biso soko za na besoin prophétie obengi soko za na besoin koyoka elobele na nzambe obengi soko za na besoin to kotelo ba prière obengi soko za na cas difficile ozo compliqué surtout santé na yo nzambe benga mingi na makambo ba délivrance naza sur ko okomona ba délivrance okomona ba délivrance pardon okomona ba témoignage okomona makambo to ko sala biloko na yeso ko ya Dieudonné na bino azongi en forme et ndenge bozomona boy lokola courant ezongi vraiment loke banda opesa nga pasi za courant lokola mikolo banda lobi courant ngo eza régulier bande kende yaki ekena noté vraiment ndozomona na sali ba vidéo ona ko sala ba vidéo soki courant eza ka permanent nzambo Dieudonné azo salela apambola yo ozolanda nga partout dans le monde partager message ko kango pona yo mokote ndeko aza na problème na Londres ndeko aza na problème na Zina Océanie ndeko aza na problème na Allemagne na Canada ndeko aza na problème na Afrique du Sud na Kenya na Benin ndeko aza na problème na Côte d'Ivoire ndeko aza na problème na Angola na Brazza ndeko aza na problème na RDC benga yeloba ke to landa Pasteur Dieudonné bikam officiel nzambe na biso asalaka exa koloba lobanga moko na moni ekozala mwa mabe
je pense que lelo soki na ken église parce que ana za na église te soki na ken église place ozomona photo wana ya fleur jaune wana des églises soko mwana na église soki naza na église na kobenga bato avanga na te ya okoyoka ataka mwa témoignage ya 2-3 minutes pe oyo akozala na besoin koyoka nzambe baprophète bakozala wana surtout jeudi oyo tozala na prière ya délivrance combat miracle prophétie e mokolo wana benga biso okozala desi te nzambe odie dona azosalela apambola yo vraiment benga ngai na numéro na pesi wana pe numéro yango neti komami oyo eza na 61 na suka eza numéro ya pasteur Dieudonné ya WhatsApp et vraiment kozala desite na kozala pesi bino nyonso mbote naza pasteur responsable ACK sans fil quartier 1 soko comme na quartier 1 wana na food market na ngambo ya Masina na sans fil okomona église potuni na avenue émission numéro 20 zoba ndekono pesa numéro obaseke ezebele na Masina mais na sans fil pardon mais ACK sans fil yanga eza ACK sans fil naza pasteur responsable ya ACK sans fil avenue émission numéro 20 benga ndekono aza na Congo yebise kende ko sambele papa oyo nzambe o nazo salela Lisette Nangola na bossa note na pesio mbote zwa message o partager yango mama Agnès partager mais les jumeaux partager bande ko so bobi Dieudonné partager yango et bokozala de cité nzambo nga nazo salela akota likambo na yo to suki wana